nakupata sango ya sika na mokili. Esengeli mokili, oye kokibote, azali kolikoso. Bilenge komata na bango mwanzoso, utambola pena kisole ya mokili. Oya, sango ya sika ya toma. Bilenge komata na bango mwanzoso, utambola pena kisole ya mokili. Oya, sango ya sika ya toma. Mokumba monene bapesina zuso, nakupata sango ya sika na mokili. Esengeli mokili, oye kokibote, azali kolikoso. Bilenge komata na bango mwanzoso, utambola pena kisole ya mokili. Oya, sango ya sika ya toma. Bilenge komata na bango mwanzoso, utambola pena kisole ya mokili. Oya, sango ya sika ya toma. Mokumba monene bapesina zuso, nakupata sango ya sika na mokili. Esengeli mokili, oye kokibote, azali kolikoso. Bilenge komata na bango mwanzoso, utambola pena kisole ya mokili. Oya, sango ya sika ya toma. Bilenge komata na bango mwanzoso, utambola pena kisole ya mokili. Oya, sango ya sika ya toma. Mokili mabelo
Sedieto tata mfuma mbanza beto bana bakutukolombela bakafulu watusikidikisa. Tusamba ensambuza ngemfumo Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo ntwadi wakitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tukwa kwa yelemvu se ye mwana itata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Lelo tozali na journée ya lundi le 28 avril l'an 2025. Otomati na Yerusalemu biso nyonso na tina ya elonga ya mama Mwilu oyo ezalaki na 1959. Lobi tolandaki matei na biso. Tata Molimo Santu pe alimbolelaki biso ndenge nini ezalaka na tango wana. Lelo pe na tongo oyo ezali na deuxième journée elaka ya papa Simoki Mbangu Kianga na mokolo na lobi ete lelo nde tokoyoka malako oyo bamvoala misato batikilaki biso. Yango biso nyonso tozalaki présent malekaki na tongo banda ye moko tata Molimo Santu maloba na ye pe oyo euti na maloba na papa de ngenda kuntima na ndenge alobelaka yango na 1985 na date ya lelo biso nyonso tolandaki malamu maloba ya papa de ngenda malgré bakasete umeli kasi ezalaki trop clair et biso nyonso tolandaki malamu abanzaki biso nyonso tozwaki likambo oyo epesaki biso mayele te oyo epesi biso mayele biso nyonso tolandaki malamu manso malekaki na tongo esi totondaki kaka tozala bana ya botosi tango tata alobi toyoki na matoi tobomba na mitema pe tosalela soki toyoki tobombi na motema tosaleli te ndenge ye moko papa de ngenda alobaki na maloba na ete toza na niongo munene po batata batei biso soki toyoki te biso moko. Yango tomoni ngonga sikota komi na montre za liboso na ngai 16h38. Papa lobi musala esalamaki te. Lelo esengeli musala ya botongi esalema
koloba ete totos ndenge tokobima libanda ngonga ekomi na biso mukuse ba honneur soki eleki na défilé faki aleka pe biso ba pied gauche ba konzi na biso soki baleki drapeau na ba troupe oyo elandaka nsima biso ba pied gauche tobima kaka troupe moko ya batata pe ya mama elandi pe ya bana mike esili tozongi po ete tobanda mosala po mosala yaki mbielekela oyo toyaki nango emonana bafleur remise ya bafleur ya ba alliance ya ba mama fliki na faki totia yango lobi talaka sikoyo tokomi na 16h30 le temps ya kobima ya kobongisa makambo nyonso wana nzoka ndi tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Nkiangani akolingaka 18h makambo nyonso esili surtout biso ba mama kotambola ekoma en passe kotala bisika tokotya makolo po ete tokoma bisika tozali kolalela ako programme na biso elanda ndenge wana comme ça manso makende lobi elobi makambo nyonso ekoleka me tokosenga na bakoristo ntango bakosenga biso banzembo tosala mokuse donc couple moko kaka moko wana pe tosala te kozongela mpona kowelela ngonga makambo nyonso pe lobi oyo elingaki kosalema lobi na lelo manso lobi ekoka kosalema donc koloba ete tozala bana ya botosi makambo oyo misato batata batikelaki biso yango mpe kaka tata molimo santo papa Simon Kimbangu Nkiangani azali kozongisela biso na kati na bolingo mibeko pe misala okombo tata mwana pe tata molimo santo amen. Bika twakubika nomoko twatonda lusiamu sututambuli kwa sedieto musola kwa se ye mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela